Eloko moko ebimi na kati na ngana okimba moko nzote ko bipepele. Tobola maboko. Nyoso tokosenga na komba ya Jésus akopesa bino. Yes. Komba na nga apotre baraka mungisha tiko. Tak. Zoe. Yewa. Yamba yangu. Yes. Kasha. Yes!
tombola boko likolo zambo ayo kaka zambo ya sianulaka aya nola yo na prière oyo zo sala yo zandire ko zana ndaku ozana hôpital oza partout si ko zali na ligne si ko ndengo ti ko renverser tombola maboko na yo bien oyebisa zambe butwa lelo elekelanga pambate Et la bouton ma surprise Et la bouton ma signe ma prodige Le matin ma loba mi balé pas zambe Zamba visiteur Yamboto yamba moussaï na zambe Donne les si konzali To sambe na kombo na yesu Papa to zana posa na yo To ye awa pamba te To tiki bandaku na biso To tiki misala na biso To ye awa poyo ya noa Toye awa pope sabiyano Mabote leli Mabote zwabina ma problem Tala mamao ya zobonde la akomina suka Azana vosenga na yo Papa oyo akomina suka Sans ya ki responsabilite siye Mosale zate Mbanda bazo songa klas Azomone sika kobanda se Zambe ya nola Talande kona piso dosye Koma mogulu Pesami ya nola Yone zambe ya nola Kitaru sala Sala pona ndekoyo Azoye bate sika kobima Yo sala kanzela Si kanzele zala kate Okati saka libota na namai Oye saka libota na nadese Bazanga kini na mate Pea koliate C'est la même chose Fais aussi dans nos vies Réponds-nous Seigneur Agis dans la vie de mon frère et ma sœur Nous avons besoin de toi Viens aider Donne la solution à chacun de nous Donne la solution Seigneur à chacune de nous Oh Jésus ton... La lingui au pousse ma cri de joie si causa O beta maboko pone tapoto tiko lekisa Beta maboko Yango zo beta maboko fina wezo fumama Beke zo tanga fina wezo kota midai Mira bezo yamba fina yo Que les choses changent Que les choses changent la ta vie Makama yo bongwana Solise yana bongo ina yo Yo sa fina yo sa la malade Na kombo la yes Tolobi amen Tolobi amen a bien Fande siko eza en direct Nengo zomo na biso zolanda biso Partout na RDC Partout Mokili mobimbe siko zolanda biso Na 5 continents nyoso Na biko zolanda biso toza en direct En zambe na biso Azan zambe ya tikotak Loba ya tikotak E bien eme Veye oyo to benga rango Veye salabika mwa Pas ton dime lan zambe mwa kwa salakabika mwa Ya biso azanzambe ma sapote menzamba tikota e kala mingi tozo mona misala na ye Nangina ebisa yo ministere oyo veyo eza ya ministere ya parlement celeste e ministere oyo kambami na mosai na nzambe wazala kola ange de l'église oyo ebengami na kombo ya apotre baraka mugisha kala mingi tozo mona ye e bene me tozo benga mikolo yo mosakoli moko na mboka haleluya nyo saloba ke sala ganene E makamba kolobe na yon leno Koshanze nota chenete Aza wapo zola na biso Zala branche E mirakle na weza kaka lelo Na lobi mirakle weza kaka lelo Na profite na pesa yo programi na biso To zwami na aveni charpentier Numero 1431 Komin yalimete Referanse za simple ote de la funa Toza yo zola na biso partout Toza na RDC Toza na komin yalimete Na capital a Kinshasa E bine mele yo zola na biso Programme na biso angwana Mekredi Jeudi Vendredi de 13h à 19h Toza wana elongo na moto na nzambe E dimanche de 8h à 13h E nangina profite na peso programme na biso Toza na croisade se prepare deja Nango yo za partout se prepare okita deja Septembre otan tozo kota yango Toa na 3 jours ya croisade E yango koza na changu Toza kuna na district a changu Bana nyo soa changu Bo se prepare Paske croisade zo ya kuna 3 jours Tozo bandango le 25
le 25, le 26, le 27, c'était samedi. Clôturer na bana changu et pour na vacances oyo pour ma kambunyo sonzamba la kako na 2014 fomuna yango analobi fomuna yango préparer se préparer sensibiliser bato parce que nzambe tangu nous sabongisaka milula minene boye asala keloko moko nzamba lingi na 2014 otika na souvenir yo za partout za na brazo zola na biso partout na ba pays nyoso zwa programme so kisa ya kufuta bio ya ya kokutana mosai na nzamba ozo vivre kutukana musika ba témoignage bon to kokutane face à face okobika su ya koleka Topesio programme na biso croisade miracle to bengi sala bikamwa ezali na mois septembre le 25 le 26 le 27 wana na chango otozawana biso nyoso esoza ko sepela na lingi o pepa siko zali bien aimé o bazo pepa yo bazabi lombene tumba tozaba intercesseur to tambola ke longo na mosai na nzambe to ito bonde la poyo za miracle bazabi lombene tumba batiki mbetu batiki ndako baya wapona yo Mena lingi tu yamba mosai na nzamu Aibi sabiso, pea kango la biso Nini nzamba chekati na ye Eso zapre Na lingi yoza na ndako Na yoza ni awa, tutele malikolo Tupesa mosako le double honneur Aleluya Tuzo beta maboko, tuzo yamba Kutle baraka mugisha Beta milolo ya bie Uzama wana yo Kini vasa manda yo Uzama Na fungo la miso, na kona ma vida, ya manjeno Babunela na ye, balongi sa na ye, na zuwa kina ye Na tombo la moto, na abandona te Apoyo sa na ki, na bohu Jesus. Papa, na kongo na Yesu. We thank you for those that are viewing. Totondi yokona ba bazola na biso. For all over the world. Bona mukire mukimwe. Especially those that are outside Congo, Canada, USA, France, USA, Russia, London, everywhere, South Africa, Angola. Especially mapona ba nyoso bazali bana ya Congo, bazana États-Unis d'Amérique, bazana Londres, bazana Canada, bazana Belgique, bisika nyoso na France, ba pa bazola in Brazzaville. Pe ba musozo bazana Brazil. Holy Ghost, touch them. Mwalimu Santo sima bango. In the name of Jesus. Let this be a night of a Holy Ghost celebration. Touch your people, Lord. Turn their lives around. Let them know that you are the same. Yesterday, today, and forever. Thank you for this Vesala become a Lord. That after everything has been done and said, we promise that the glory only belongs to you. And the people shouted, Amen. Amen. Come on. Come on. Come on. Amen. Amen. One is Zangi Kondi, Zangi Kondi, Manu Kondi.
Naligo baluka opo samutwa za pembe na yo loboko alikolo high five. Babena wa high five. Babena wa high five. Pesa na high five. Pesa na high five. Pesa na ndako salango. Yopisa mutwa na za pembe na yo. Ozana mbetu pembe ni ya mwashi na yo. Yopisa yo high five. Eno o yeza veye sala bikamo. Yes. Oza direct na yo somo na biso. Sika nyoso connecte na internet. O connecte na satellite. O connecte. Sika nyoso wala nanga na radio. Situ pleto zena Avenue Charpentier numero 14. 31 komini ya wapi ya limited premium ria. Lelo mwakumi maliri nazo kukwane. Nazo kukwa. Mokola mercredi, mokola mercredi, jeudi, vendredi, apatika 13h yozo landa biso, kolala tipe ko change chante. Oyebi ke na kamu soda moko lobaki azalaki na tembe, vanda moke. Alobi azala tembe, loba tembe. Tembe. Alobi yazalaka na tembe, ela landa ngai, alanda ki ngai na tembe, nenge tozole kabwina, veye salabi kama. Mwasi na ye, abota gate panda 3 abota gate panda 3 azwika mai ya pamba, ati ango pembeni ya tembe. Tobandiko bondela, tobondeli, tobondeli, tobondeli. Mwasa ebisi mbali tomela. Wana soda zoloba. Alubinga nazalaka tembe. Ena mwona game misona yona lobaga. Ah, waneza vantiri. Mwasa alubin papa melaka mai ya pambu. Bameli. Alubi, ah, mai oye uti kotoka kotoyo na ashambre. Uti ya kape mbeni ya teve. Apre pesa, ah, tika makamu vantiri. Amelika pase pesa. Mwasa na mwasi asali nini? Ameli. Oya bota gate panda tuwaza babeti bal bam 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 ba. Mira kobeba sali nini soda pesi temonaja lupi lelo mwasi azana zembi ya katre mwa pripare mwa ina yubu siko za situ play ozona na TV tiango pemeni ya TV ozona na tablo ozona na udina tele tia maika wana pobu sika toko shofre fire mai wane kukoma mobiko kukoma moto elo kumelango elo maeza vi mai eza bomoi ero kombelango eza mai ya pamba te ekomi molimo mosanto soko zala wa espiritu tunisayona ndako na yo sopozo lo ba fire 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 mademo wana eko despare eko desparetre wazana upitano zola la biso melisa mtu wana maladi muka mai moka ya propre na sima tosa meliko ya mai wana melisa ileleza minakle na lugile leza vye minakle ateyo yala wana zomo na vula deshe fungwani kuna yo lendo ko simba mbongo na nusimba te yoka sokio lingi mbongo te ilinga wabanga kasu meoya lobinga na simba mbongo pona sali na nzambe vetra Yesu mboko ya bia yes nasa kulala sakupati nalobana lobate na panza na panza te bisika nyoso batia yobutu ya lelo balibereo yes batinda ke esprit fait recente elo e foma singa wane katana na feye boye wabendi salami kamo yes taba loba kiba ndoki na iba makase melelongu yeko kita awa eko kiti la bango na mapulisomo la bango ya teze mbongu eko yebi sabango lelo eza lelo kuto ya hena veye salami kamo efemo libereka lelo sama pambo lo yuzo tia kondima wana message na nga na presi yango kombo na angle to bengi by what power na nguye nini luba na angle what power what power okay beto luba by what power what power luba luba na ngakas luba na kasa by what power webi ke uyo za international kukuma na itazini angle komi ko luba mikolo yo no ibete la maboko komi kitoko teribu Sakoli pote fungwa mapona yu Amen Sakoli yu Amerika fungwa Amerika Sakoli Kanada fungwa Kanada Na Sakoli mbapeinyo swanglofo Kota kuna na komba shwesi Kota lokola grako mesha Loba Kota kuno zosoma manda Sakola Kota kuno sala makamba mine Kima oyo kuta kuno watu nosali apu Olebina lata kingi ya Nguya Ministeri ya parlema celeste Celeste Makambo na nanyosa Etela Yesu maboko na milele By what power? Na nguya nini? Tuna mvase mukisha asali la nguya nini? Magizo asali la nguya nini? Olingo yeba Olingo yeba Tomata Mata Topumwa Pumwa Alelo toko pumwa Yes Aleluya Amen Siko batuba lingiba yeba nguya nini? Mokile linge yeba nguya nini? Bili kuona mukisha asali la nguya nini? Lelo na ina réponse. Po
mutatia mai na television mela ezangu ya nini Nelona yena repose na kombo ya Jesus Mama yena kati ya parlema celeste mana kufi na kati ya libumu Na musika na bilisi nuboko na bandi Oyo mana zalake kukufa na kati ya libumu Azongi na bomboi Azongi na hopitali Wawa liga kima sa operasyo Abotu mwana 4 kilo 600 But wazongi tuna Nguya nine Alobelanga Nguya nine Mama kuti na kati ya parlema celeste na sana mbongo te Na simi saki na sambeni Kwa tala be envelope ya pembe na mbongo na kati But wazongi tuna nguya Celeste bazumbu na ina bank balimisi yango nana zolimiswa azolimiswa mbongo ndeko na ye azalaga na Londres akota mama maison moko machine ezolimiswa mbongo oyo na compte na ye ya Kinshasa ezo deplace akomi na parlema celeste to sambeli yo kama kambo ndeko na ye abengi abengi telefone alo ndeko na nga limbisanga mkuna bisiko koti ezangapi Limbi sanga, mwomu njyo selimu waga na konti na yu Ngande kuna pati ya Londres na sala gango na zele ya mashi Ndekuna ya lobi, nalingila ya ola kisanga bisika okota Mituna na kisha seba niko tunaezangu ya Makwesu ya bonge bandile lote banda kala Lobi banda kala Nenona yeko lobele yu Ah, na yena muninga nanga I have come with my friend na yena muninga nanga His name is the Holy Spirit na yeko I will introduce you Na kwa koti sa the highest force Na nivyo mwakasi Na yeko mpulidiyo Amen Na ule mwakele kiba mwakasi Yesu alobaki Loba Avazonga Hey Mungu ya nyose pesa melinga Pisansi Ya lola Ya nikele Ya mokili Ya makele Ya sema Ya sema kele Mungu ya nyoso Mia Ya tuwaze mnonde Hey E pesa la melinga Hey Ya likolo Hey Ya mokili Hey Ya sema bune Hey Mebada na nga Hey Kwa zonga na gote Sema Nazozo mungu ya nyoso Pesa Wana mobimba Libere Nazo transfero Libere Kwa ya mugisha Yes, kebana ya zambe motanga ya Biblia Yoka maloba ya general na biso Yoka Yoka maloba ya grand frère ya limo Yesu Alorimbu ya nyoso Nya Ya likolo Ya likolo Ya mokini Ya mokini Ya seba Ya seba Sikona lingida tuna yoso landanga Nguya nino yebu Nguya Ezana batumoko Bayebi nguya ya mokini Nguya ya mokini Leza nguya ba autorite Kama Lukula wa gouverneur Lukula wa general Lukula wa president Lukula wa kubaba chef ya commune chef ya commune ngande nguya ya mokili nguya ya mokili eza nguya munduki ya munduki soki balobilo likambo oliiko yokate ale makobilisa munduki mwasharje soki omoni munduki anamoko bandiko neka ufandi na se kwa bibisi nguya yoka nikambo wana pesa nguya ya mibale Ezala nguya moko Mosusu Bota mana bako ngozo mona ango Ezala nguya ya kindoki Ya kindoki Ya kindoki Ya kindoki Wakoti na kati ya kitunga Wapungu waga butu Poga ya misuni ya bato Ya bato Yesa lobi ya ngopo ezala Nguya
asuki wana te ezangu ya mususu mususu eza spirie eza likolo eza likolo watu wa mwona gango te sema peza fasili kondima te ezangu ya ya likolo ya likolo na yesu asangisi asangisi azu ya likolo ya likolo azu ya au ya mabele azu ya sema ya sema bele alori nyoso eza na sema nyoso eza na maboko na Mete na mama maboko na milele Uye nyoso wana Eza ya yes Naloba naloba te Naloba Bazulisha kisaid makenda beninebo Na bebebo Sali moto po batumba bango Ako Neloko ba yeba kite Batoyo bazana nguya Oye kontrolaga tuwaze monde Ya likolo Likolo Ya mokili Ya se Na se ya mabele Se ya mabele Sukoba mama bongisi Nguya ya mokili Ya mokili Po babo mabango Po babango Balobi biso to yebi Oye to nini maki Atama ubongisi moto Naibite soki yefele kana TV deja za wana Manimero Kofongo lango deja momba na kopenga Pona zo santi moleza kofongo wama Yes Na beta bisa kolitiko Leleza bisa kolitiko takdi Bonge sa ini ini te Tidiko wafani bebe na yoko Wafwa ya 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 yoko Misalaba Thomas chapter 4 chapitre 4 sur la poisson dans le livre Misalaba Thomas chapter 4 chapter 4 dans un chapitre 4 verse 7 verset 7 acte chapter 4 dans un acte des apôtres chapitre 4 chapitre 4 verset 7 et la 7 na tangi and when they had set them in the midst tango bache bango na katikati they asked Batuni bango by what power nanguya nini by what name nankomo nani have you done this oyo bosali makambo yawa when they had taken them tango bashimbango when they had arrested bakangi bango they asked them batuni bango by what power nanguya nini by what name nankomo na nani have you done this bosali likambo yo sakoli pona Yoso la nangami nito Yes Famina yeko benga yo Patuna yoko shomi bale Patuna mibale Yobisa buso nangu ya nina Ya nini Penda komo nina Nipopo ya nani Okomi na popo Yabaza na wafamimu susu wa papa na bango deja batonga mandaku Bango wa yeko erite makambo ya wa papa na bango Yoko zala mongo te Na zomo na yoko sala mongo Otiki la bana na yoko Sifo silo mwona kiko fi Sema na yoko mwona angote Amen Nalo bana lo bate Loba Na sakola
na sakola sakola babususu papa na bango pesa bango mamituka eh me yako za na miracle car sakola miracle jeep sipasira miracle jeep kila peta mususu baboti bana normal ame minyona za sakola miracle baby miracle baby na atasula biloko ya umela kema nokola biloko moko ya ana kosoke umele bota mi eh me bota kamya kambo ya minene nitete apreshu otozana kati na parlement sele ba oyo bazolo ba kambo na ngai umeli umeli nazana bezana yo ya nazana bezana yo eh nazana bezana yo ya ka mercredi jeudi vendredi vendredi parti ya treche reze lo le kofungwa ma kofungwa ma wapi na parlement sele susupe eh avenue chapontaine numero 14 31 commune ya liberté yes premier rilola e kofungwa ma amen parce que disciple ba tuli ba ngunguya nini nguya nini Bozo sala makamona nguya nini? Bauti ko tambu za mutu ya fandi na liposo ya porte temple atambu la gate. Yes. Basale miracle moke kriye polemiki. Butu ya leona zo kusanti mutu moke zo son miracle. Sema. Ezo kriye polemiki na vi. Amen. Ezo kriye polemiki na kati ya fami. Amen. Eko kriye polemiki na kati ya fami. Yes. Eza nani ya wapesa na fami. Bauti ko sala na mutu wa dobisye Bauti ko pesa mongo tozo na ngote Me o tozo na ngote ko pesa Ta kwa fesa Kongo ya Jose Christian Anaret Yes Telema Ba beti yete Ba lekise la 40 jours de l'université Rien Ba lobelie Na lobelie le Loba Na lobelie le Lobela ngay Na lobelie le Lobela Na lobelie mutu moko le Loba Lelola yeko sakola Sakola Yeko lobela mutu moko Lobela Ezo marche te e marche Etapola O simba kambongo te o simba O simba bongo O sale mokukia kotambula te o tambula Na kotapola Soki nguye ya molime yeli kono ya molu Tuya Soko zana vya so efo mata Molimo sa Soko zana vya kolela efo kolela Kolele sila Papa langana mongo Azana majipe Akotiki langazela era kukufu Famina bakoyeba welani Apre senka ni majipe wano kubona ngo Ezali susu te Nde biloko ya mukiri Soki mokoro ni woka kufu Awo na freak Biloko elandiye Poki ndoketondi na fami Awo zalazu waki ngo Nanzela ya kisi Siko mamzu wa ube tatolo misu tuza bazuyo Mburi gana wa mozume mugisha za bongo Teritie Mugisha heritage na ye Akota gana kati ya shambre Akangi shambre Bide ya mai Banda se tuju Azobi mate Azoto karambo Latisa na nguya Latisa na riches Mekolo latisa ki pierre Latisa na pe Latisa na ipe Keta mabopo makasi Musoso sola ndo lobi mama papa na ngaza ministre era kokufa kotikela nganda ku zero loba zero ngifume soko zotala bile kwa papa na yo zero tozana papa zali kondo na lola soki apesi apesi soki apamboli apamboli soki abikisi abikisi beta maboko makasi tata na lola dadi Azo tiki la ministeri wa Pierre Alomi Pierre yon loko tika la ministeri O tika la pasteri Me a o tika la ministeri Eza na lupango te Exacte
Aotika ministere zape na konti ya bank te. Konti zate. Pomucha baneko sima mongo, baneko iba yango. Na simateki visionaire. Yesu Kristo. Na simakoteka yoye baba enemi, akeyazwika nini zi. Avitia siga. Amibo. Avitia nani kunani. Na mbongo ya giza keina ango. Tala ministeri ya bonga tewa tikile yokotika la fier. Yudasi. Okoleba antuka. Okoyela na. Kukama. Ni lupango ezate. Ni baffle ezate. Ni mikro ezate. Me the most powerful ministry. Kasi nguye monene katina ministeri. So ministry. Ministeri. Is not in terms of acquisition. Ezalika kakwa kwa kerili te. It is in terms of impact. Ezalina katina impact. Tangu ya impact nde ya ngoyo. Ministry is not how, what car you drive. Ministry is only take a part. Mutuba nini yote okumbaka. Ministry is not what church big. How big is your church? Ministry is a take a gizna reza monene mbege nini. Ministry is impact. Ministry is a impact na iyo. Jesus had no lupango. Yes, was hagi no lupango te. Jesus had no car. Yes, was hagi na motu kate. Amen. Amen is a nito is a te. Oh, Zalawa. Jesus had no bank. Yes, was hagi na kiatame loko te. As a matter of fact, when he died, he looked like he a failure. A failure, he has failed. They looked at him and counted him as a failure. And then they ask him, what has he left? Say they have, he has left 12 men. And some women. Mususa zalaki na mademo. Mademo? Bangonyo sewa silibater. Ah! Mama na yekutu mibali akuti kwa kufu na yo. Oh la la! Ndemi loko atiki. Ndemi loko. Siko mibali wana babi kani na kati ya shambra likoloba zole la. Yesu tiki mo yineke nini. Na mabiaka mazole la. Kwa kufu kala mizi tezi kwa kriye bizo kombu ya mabeto kuleka wapi to kuleka wapi. Toko suka wapi. Ah, toko kima takini. Pumu maeza te. Sony. Sony yo toko tia kwa wapi. Uzalaki graozo sala wa miracle la fie wasko na kuliko ba komiko tuna bizonzo na mina za Yesu na mina za wa tono Yesu kaka bizote Yesu beta maboko makasi maboko Avalo ba atika ki promise. Yes, ava kende. Ayebisa ki pire sa malampo na kenda. Amen. El na ko kenda. Na ko koma na lola. Lola. Na ko lata formu susu ya. Hey, hey, hey. Oyebike pire za laki ko linga makambo na Yesu akenda. Laki yango te. Linga ki te. Ah, Yesu okenda. Meka kutu kolobe loko wana te Puske nengo solo bango bangini bako kima bisho na iglesi Eza ya kola bukisha na bandiko peda masolo Kala mingi tena kutika bino Kala mingi tena kukenda Malamoko timotako bena kape bena lomi mukisha Oyingini oyemi mbeto sufri na musala oro Eno solo bako kenda yomi ezo pesa ba Ezo dikuraje ba bandini Baka riske ba boya koya Sigo biso da osuda watu Kuda wako za viso? Nomuni piera zui ya bendi pembe na lobi yesu ngana landio pana tuwa za lilo Maloba oko miko lobeza klerite Rumba kambo ya kukufa, kukufa, kukenda Siko situ ple, avo kenda avo kufa Na landio pana tuwa za, nazana muasipe nazana bana Ukomprande yesu, wini, siko na kuzwa nini? Nazana kipesha Wawane kwa makambo ya kukabula So kito kukabula, toka kukabula avo kenda Bafu wana muke wana yafuna na yebeza So okei, nana wantika la nangu Bafle. Kalupango moko ni bakipesa kibiso eri tuzote ya wana nana hutika na Yesu na kuzwa nini Yesu atalie amuni musika hey. Alumipie mutuna neeza malamu mm. Menazana reponsi moko Sambu sana kin na sambu sana Nalola Nalola Pira sude nini Nini sambu sana Awa sambu sana Nalola Awa kumpande miloka zenima Awa sambu sana nini Oh, pesa ngani? Nalingo lobani? Yes, pera zonga zoni ingisa mtolo mi Yesu Makamu ususa lobaga, ngana kumpranda ngote Sampu saya nini ya watu? So kito bendi preza to bendi ata ufranda hawa Togo zwa kumye Sampu saya nini nalinga lo? Lobi pere zonga sumonanga satana Kwa kumpranda mulime solo manayeza Mulimu ya mokili Eza ya sema bele eza ya nzambe te Alobi nime mokono mulimu Santa kuyali kolona yo Akula kiso makambo
nyoso. Yes. Pierre afandi na ya landi ya landi ya landi. Siko Elias wakufi. Pierre alobi makambo weko simba te. Nanda izole zanaki na business nanga. Azongi kolukambisi. Koloba. Nebu sika Yesu akuta niye kuna. Azongi si. Yo kama na zambina lingi na loba nini. Pierre uti ko zongi ya alati nguya. Amuni kuta na mbazi o zanaki na makuki ya kutele mati. Alobi ya loko na uti ko zwa. Tika na mbona soke ko sala. Alobi mbo utoza na angote. Me otoza na ango. Toko pesa yo. Na kombo ya Jesus Christ ya Nazareth. Telema. Wana majite. Se vous allez bien, ça majite. Ça nini wa. Amoyibinga nakama gaba toba telemele ka musala nzambe eza basali nzambe. Ah. Ba tu mosu ste papa. Atana tanga yesu. Bandi ba sala problème te. Wana kwenga basali nzambe eri nzambe zo sala maji. C'est la kisi. Sonoko. Me yo tanga ka Biblia ondi magani. Sema. Tanga la Biblia on ni makango na pourcentage nini si tu plais aux amis pays aux landanga aux évangélistes aux landanga aux sang aux référents aux landanga on ni makango Bible wana simba na pourcentage nini 1% 2% 5% pourcentage nini combien pour ceux qui nous tenaient le temps à toi à venir pour magie les hommes ont appris qu'il église magie magie les bombes et biki magie ce qu'on a tout la bango le pourcentage qu'on ni makango zana ni vuni ni vuni Nous sommes salés dans le Parlement céleste et comment nous avons comme ya sikata. Yes, on a comme ya mo, à salapé ya mo. Comment pas sakola? N'allez la bandico sakola, yes, à sakola te. À sakola, pas de moi si la lissiba ya mai. Azoto kamai. Azoto ka. Azaki moi si. Ana mi balé belé. Atelier bandico sakola la ye. Alors écoute moi, na yé me pressa la mai ya komela. Alors moi sa boy ko pressa ya mai. Alors mi balé na yaza. Alors mina nazana mbali vi. Alors sakola na sakola te. Sakola. Alors mi sakola. Alors écoute na o zana ye. Azana mbeto na ye. Alati chemise ya boy. Tout azana yote. Ya yote. Oza profeti. Oyebi mbali langa nenge. Nenge nini. Siko makamwane bandile. Wana masakolite, masakolite. Masakime ya songi na vil. Alobi moya momo na muto. Yebi sika makamu. Sekre na pai. Makamu na nga. Yoso. Alobi angole na. Loba. Zela. Ezo ya. Ezo ko ya. Azongi na samali. Alobi moya momo. Oya motala mbali ayebi sina makambo nanga nyoso sule lomu utazo sakula zono ba makambo batu nyoso wana kishi analingiyo soko za majisi si tupule dimashe zwa na zobe nisa unavili majisi ya weza ndoke zana vili ya kishasa yaka yaka weza chef kutubweza hebi teo kisi ndokizi na zote ya direkte awa toma mogizi awa na baraka awa na baraka ya telema kishi na yo yaka ya telema awa na sakula yopo sakula amen baraka na yesu yonga ngana majina yo awa defi Betele Yesu maboko yako sana mawa Mwane azabu Kopange loko moko te Kopanga te Oyo tatu zana kate zata ya eli Zambe oya kichisaga na moto Na moto Patu na zili ya kishasa mazana kate ya konfusio Mayemi zambe ya sola zana Azate Tola na maji tola na molimo mosa Metala lobile lo Jinova Oza la noki Jinoki Oza na mazisye Mazisye Otwataga na zili ya kishasa Lakina wa Nazoya mbone inishio Yaka Yemi atozo noko zola nda Yato Yemisa bangomu kisha lobi Kisha lobi Entre bino na ye Bino na ye Moya mola kisha nana leki Na Yo yaka na maji Bisa na yesu Bote na maboko makasi maboko Mafu mafu Hanga na leki Wana maji Mana kisa oyeze wakati Ya eli Ini wakati ya Eli. Eza li Eli kwa Eli. Kwa watashusha mote. Kwa kukiza mote. Uwa ukweli. Yende njama solo. Sama kambo solo ba. Sika baka mapamba wana. Mnoshu atele mimo kolo moko. Ame. Azobu ndanaba nguna ya nzambi. Alobina mungi. Moi tele ma. Moi. Osa kana nini wa. Yosua. A
The Bible says, the Son, Moi, stood. Because the man of God spoke to the Son. Moïse, Joshua. There was no such a day that God heard the voice of man like on that day. Betela Yesu maboko na dilolo mokolo pokote asambelite ajenete zola katra bitumba amoni moye zekite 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 mbo sutufle moye zekene wat esa la yuwa kotele melanda oui sutufle s'il te plaît 24 heures ha telema fixka wana telema wana eli yuko no bani sema moye telema kite moki inde tambo la gezo baluka ezo tumne moye eli yuko no wa Le verre de vitesse. Le cosonga ça. Le cosonga arrière. Marche arrière, papa. Marche arrière. Ah. Oh, y'a du mot qui pèse à la fraise, Ali. Le on a eu frais, ma doki d'ailleurs. Ah, vous freinez, amo. Freinez, ma zéle, kaya, ma loba, ma freinez, ma mou. Freinez, ma mou. Où tu as le loba, travaillette. Ma travaillette. Marti, sa volume, y'a tes vrais. Seba. Où tu as le loba, ça la mal à l'aise. Vendredi ya ya ka na zana liloba moko liloba moko ngina loba likolo ya fini likolo na yo prene prene meta maboko na milolo yes wana ya zambe ngana linga kondima liloba nengeza eza makambo ya frenage ya ma manevre te Joshua tala grande Joshua lobeli moi telema moi et telema 24 et aussi ezo bujete Ils ont bougé, c'est comme moi et Télémy. Et voilà, problème de côté le matin. Écoutez les mains. Ah, c'est de côté le matin. Écoutez les mains. C'est de côté le matin. Écoutez les mains. Stabilité de côté le matin. Écoutez les mains. N'a pas quoi sous stabilité. Eh, les colobana blocage. Loba, la zone sacoliaza. Sacola, son côté qu'on dit ma boutique à l'île. Eh, n'a pas mon anglais au sauté côté. Solandanga, Salabra, Monde, Motile, Solandanga, Zolanda, yes, au côté la puissance, oh, yes, au télé, mais yes, la Zolo Bela Yango, la Bela, c'est un bien monument, monsieur, et mon émotion, et l'eau, et ma porte à la ville, les animaux, et Le bas, Macambe bandit, chauffage bandit, chauffeur, l'autre bandit, l'autre bandit, chauffeur, chauffeur, je sentis l'aile de chez un peu. Hey, Nibana, hey, hey, passons tout la mouille, Mimi, Yes.
ya Yesu la Yesu maboko makasi sokoza Yesu betangelo mabiano na santim bali moka koti awa kombo na yo papi wana masakole papi papi ozana problem ya sex ozane kasi na bisho wa si tu pleko banga te oza message moko pe special soko bangi lekeni yo papi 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 salamango telemi telema telema kombo na papi yaka kobanga te kota kama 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 iza mkolo na yo yaka sante la isi mpoka masali ya wana zaya papi papi nasakola nasakola sakola nasakola nasakola sakola maka ya baba papi yo msanga mikro tia mikro papi problem na na sakula ma komo na nani komo na nga papi problem na zani problem ezali boy papa pasteur na zoaka jeune fille moko boy na futaka ete pena sika na zonga ka mwasi mwasi wana paraliza nga injoto na nga ese kufa na tikala ka model wana nga yo na ile lo na lo sambo pa na yo papa pasteur pona ubikisa nga yo samelela nga inapika papa pasteur skoye bakia wanegenti na ibagawa pona losamo e panjana sango awa ke soko zo tungisa ma okay na losamo wana soki babondele lio okopika papa pasteur yango ana pe e za revele e za konane e za revele oliko lo banzo pe tele magate pusana anza pe bona ko pe mikro zo tele magate zo tele magate papa pasteur e sali combien de années Nasali mbula boni nasali ka 4 mwana ndam etele mama koloni na bete tikotak ana mono ndini na kati ya papi yeo yo liboso na biso azo tikotak amen chiko papi nazo sambela awa okay na kama sikate pembeni wana osala shaking omeka omeka ndoto na yo pembeni na somo na ba memaki yango na desomot oui melelezo zongela yo yes soki moiza lobaki na moyi moyi etelemi na zoe msa bandoke nyoso bakangi nzoto na yo batelema batelema ah bakata musala wana amen azo mokolo nini yelo tindanga fatwa fa fire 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 namo na yo yesuwe Natike kabo ya balate. Abalate afanda kaka bongo. Hapa na bongo. Hapa na bongo. Atika la bongo. Atika la bongo. Yondo sala bongo. Olinga zo mbalite.
ni bali nyoso wa kana fina iba sala ka deception hein lo bali nyoso baboti saika ka batika eh baboti saiba tika eh yo ndo sala bongo hein hein okotiko kotikate chikate hein loba fix telema fix okotiko kotikate hein nazo tuna okotiko kotikate kotikate okotikate pwani no lingo tikate hein pwani no lingo tikate pongande la zwai ngande na zwai uzwai poyo zwanini azala nangai azala nanga pasa lenini ingabo kona zwaka charge nae ozwaka chance nae osala kamona retu nyoso retu retu okay zongi safi nae na koti tokota sea mwanda ya mai tobi msaitwari nae mishika noko abu agunango okay tinda fire koto trafa kenda fire. Kenda fire. Ganga fire. Ganga ndengo zokenda ndengo zokenda libere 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 mutini masima nae libere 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 gade libere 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 ganga libere kenda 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 you spirit of lack of marriage olimo ya kwa banga kwa zanga libala usali nini natiki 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 Yo, likambo nini yo lisusu? Ukangai wapi? Motuna ukangai wapi? Na mai. Mai ya wapi? Na bale. Eh? Na sali la gaye. Usali la gaye? Usali la gaye nini? Usali la gaye kwa amwasi na ngapu. Eh? Amwasi na ngana kangaye. Ukangaye? Na seya nini? Na seya maiti. Mai ya wapi? Ni bale. Ni bale za la gaye wapi? Na seya maiti. Ni bale kote nini? Ni mna hantu. Eh? One is a provision. No, mna ku. Umuna kura. Ku kati mtu mama ina ziki. Utika mama, I mami, mami na ku kati ku. Ku gaza wa mama ina ziki. Mama mtenga watu. Mami, mama ku gaza wa na olega. Olega. No olega. No olega mama ku ina ziki. Ay mama ku. Ito kura. Kizawa. Eh? Awa. C'est vrai. Wa pina na kusati na masuru. Mama no lenga pwani ni pwani no lenga. Eh? Ni no lenga pwani nyo. Poto yeto lo ba. O libere chance nae. Papa. O ko libere ko libere te. Na otike. Eh? Otike na kuka sute. Na kende na ka libela. Na tika ye. Na kanga na bumu na botate. A botate. Na kanga baba la ste. A balate. Na bandela yo. Banda bo mwana na kanga vina etango molai. Na nyo kole eh enyo kole tengo molai poso nini poso nini elo sa nyokolai elo kote oso le kote yo ka koloka bat elo kote okay na mai ya wapi mai ya wapi na fleuve fleuve okay bada ko bi msai ya mamoto oh na baki sikura libere na kufi pardon tika nga kana kina malembe te tika nga kana malembe zate na kukate kure kanginga awa kure kangiyo awa Papa, eh, papa, tu gusti baku, ama kasi ya, mina. Na bakisi kura, yango. Na bakisi. Na muno kona tia. Na tia, na tia. Handle money. Eko simba mbongo. Than never before. Oyo nano simba te. Never before. Ibosote. Now this shall be a sign. Chibu, oyo zali sing. This shall be a sign. Sing yango. Close your eyes. Kanga misuna. Receive the sign now. Yamba sing. Receive the sign. Yamba sing. Receive the sign. Yamba sing. Simot. Yes. I see the name of Jesus. Bring him again. Tomorrow, no be. I see money coming. Your hands are going to be paralyzed. Shall be a sign. Hey, that a sin. Tomorrow, no be. You are going to handle money. Ogo sin mambo. Na te kurana maboko. Kura. Yes. Papa ma. Bangsa. Bugs. Na connecte. Present phase. Kura. Present phase. Second. Amen. Mighty name of Jesus. Yes. Raise him again. No be sin. Mighty name of Jesus. My name of Jesus. Mabokwe kutikura. Yes. Taka, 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 taka. Tele misai. Tele misai. Esai mabokwe kumikura. Waneza le sing. Makatika. Rido. Ta, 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 ta. Yebisa. Yebisa.
Oyo kanini maboko. Maboko ekomi moto. Ekomi nini? Maboko ekomi moto. That is a sign. That is a sign. One is a sign. Ekomi nini? Maboko ekomi moto lokwa kura. Est-ce que koma gabongo? Te. Ekoma nanu boite. C'est vrai. Boite maboko ekomi moto lokwa kura. Maboko se anani situ. Kura, kura, kura. Eti kala zati nandoze. Te, maboko zonga normal. Zonga normal. Zonga normal. Zonga normal. Kura na zoko kate. Zoko kate. Zoko kate. Luba power. Luba power. Makasi. Okay, nandoze. Wana sine siri. Na dosi. Makayikata. Okay. Come. Yaka seko. Come. Yaka. Ezande genini. Yaka seko. Ezande genini. Te la yo ki maboke komi bien. E komi bien? I said that will be a sign. Na le baki wae was a sign. Makaya matikaya. Yaka. Yaka. Na utinde na lola eh. Na tinde na lola. Omona Yesu eh. Na tinda eh. Biloko yezaka na palema celeste. Oh, go. Kende. Kenda na lola. Kota kuna. Yaka na tinda ya. Piti, piti. Yaka na tinda ya. Soko kumi na lola. Oyebi sabango. Eh? Bapesa yuma mbongo nyosho. Ha? Olingo kuta na Yesu. Ha? Osomo na Yesu fina yo. Nante. Nasa bilomo na yi. Amen. Kenda. Kangamisu. Ye wana. Ka. Yes. Holy Spirit, you are welcome in this place. Awa tozana Avenisha Pantene numero 14 31. Yes. Nazana service moko special ya Molimo Mosantu Tikotak. Ngana mutu ya matikotak. Misikozola nanga. Mercredi, jeudi, vendredi. A partir ya 13h à 19h. Toza wapi na komini ya limete. Avenisha Pantene numero 14 31. Ma nimeona zole kawana. Benga yango kompoze. Nazo yibisa yon zambe. Ako simba yibisikoza. Okay. Makashibo katatata. Shika. Okay, papa. Nali onde azalaki na sex zo sala te. Eh. Ozande we. Okay. Yowana. We, simama. Papa telema. Simama. Telema, telema. Operation Siri. Kuja. Telema yaka, kuja. Yak. Kuja. Yaka telema, kuja. Yaka. Kuja. Telema. Kuja we. Yo papa yaka, kuja. Eh. Enda pale. Boke ne kuna. Ufanye checking. Bosala checking. Bomeka e. Checking. Boyeba ndengene zale. Checking. Kuna. Coach. Kuna na battery. Après quand minute toi yako yimsanga. Oui. Coach. Oyo ko pesa rapport awa. Taraba kuti. Okay. Na fi. Ozo ka ndenge ni. Mwana nanga siko yoki nene ni. Naoki bi. Hein? Naoki. Loba mama kasi. Naoki lo ko moko bi mi na kati na ngai. Naoki mba moko loba mama kasi. Pepele. Hein? Elo ko moko bi mi na kati na ngai. Naoki mba moko nzote ko mi pepele. Omoni divers na bisi za tikotak hein. Ozo bisa nini mato wa Zoland. Botika nzambo ote. Hein? Botika nzambo ote bo kangama na nzambo makasi. No, yeye bantu moko balanda ka balobi, bayokani. Atanga i mama na ngaza na ndako. Aza mama nani? Anjimira kangai te. Atana che mai na TV anjimara te. Donc makam nyoso nga na sala ka na ndako lobi aka yo na banzambe na yo wana, banzambe na bino ba maji wana. Donc bisana mama ka discussion chaque attendinge na zaki ko ya veye boy. Na lati ndenge na lata ki bilamba o yaka nzoki onjike na zoki nde soki pa ba makangu soki pa ba mibali na kele pa na ba hotel na zi poudre na lingina channel nga gangelinga yo ozocha ba poudre bo zoki nde api nga mama na keve bongo veya ngo ba kenda ka boe nga na bisi na keve na ke place te alobi yo na ba veye wane ko yebana nga na bisi ma lam problem zati na zenge kutu 500 fana mata transport boy na mtema moko nga problem zati abimi vi na ye. Ko elizamba sibio lelo okoyebisa mamani. Na koyebisa e mama. Zolanda yo. Mama nani? Kureza anda gute. Kureza te. Na longio na makarti waneza na kana kurate. Na tio na agombe. Eh. Na peso mbali. Yes. Amen. Avanda na azala mbali o avanda na limete. Gombe, Brazza, Rwanda, Uganda, Poto, wapi? Pona. Americain.
Américain. Azo américain. Mokolonini. Tobola maboko. Nyoso tokosenga na komba ya Jésus akopesa bino. Komba nanga apotre baraka mungisha tiko. Tak. Zoe. Kap. Yewa. Yamba yangu. Lalo monae. Aoza la mundele. Yes. Nyosa lobaga. Eko kisa maka. Maka. Yo ozala ndaku maye komi deja na TV. Tuzoya, tuzoya. S'il te plaît. Mama, papa, yebisanga. Eko mi nanyeni. Mikro. Hein? Merci papa pasteur. Eloko nanga yango etele mi pe. Nzoto nanga ezongi ndenge ezalaka. Eloko na Yesu. Ezongi Yesu. Ndenge ezalaki. Beta maboko makasi pa lokumu na Yesu. Maboko. Kende. Sita. Nalobi makambo. Isawa. Yebisanga nana omoni nini? Beti, kuja we. Yaka yaka wa. Kuja. Yaka. Nini? Loba. Yebisanga omoni nini? Eh? Loba. Kokama. Oko kono mate. Na bakisi zonga zonga kuna na lola nini mama moni lipata ya kembo lipata moko munene na yoki bazoye na moni mbula izo noka ya makasi na likola bana parler ma celeste na yoki bazoye bisanga yoko za la témoin okozala témoin bikamo ezo sema na kata parler ma celeste okozala témoin yango yonga na tieli kola musel nanga kwa sala ka parler ma celeste wana yesu zulu yes kashika tata power of the holy ghost yeah ya moni mosant makasika na moni deja loleza ya kufunga bandeko ah kolala te s'il te plaît bisiko zola nanga okay na koti na ndaku na yobishika mayeza oh rika baba ndako sambi rozobeta maboko siko tokena ba wa temai na tv timote Na katapuli
plusieurs malades, na longolo putalelo, na kata plusieurs familles, balienyo soto, et pendant qu'on boucana, balienyo soto, et pendant qu'on kweya, osa condamnete, osa liete, banalelo, people lobby, si Christ vous a franchi, vous devenez réellement libre, il y a ma liberté na yo mama, il y a ma liberté na yo papa, il y a ma liberté na yo, yo zo sambela na biso, yo tomboli maina yo, yo simbi na yo simbi télévision, na libere moto na zambe ni kolona yo, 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 e kota visika nyoso, e kota na nzoto na yo, e kota na vina yo, e change ma donne na yo, e change musala na yo, e change ma projet na yo, e sike ba de kota mbola te, e tambola, na la biya mba yango, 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 na libere miracle moko, e pandan sikoyo, na nzoto na yo, na libere miracle moko, e pandan sikoyo, na vina yo, na libere mota molimo mosato, e utali kolo, e yana vina yo, yo makambe tambola kate, yo tambola kate, oso landoza na hôpital, oso landoza na prison, oso landoza na voyage, partout est siko zali, nguyan zambe zala kana limite te, nguyan zambe futa ka transporte pe kome siko zali, sokondini, yamba bikamo wane siko zali, yamba yango, yamba yango, na libere moto, na libere fire, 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 prison no se bukana, pila kili mabelongwa, oza kondanete, oza liete, sikoyo, na ordone, na onyo sote kangayo, hepanda kotika vinayo, na longolio na kokanga mafami, na longolio, Abasi constance nyoso tu o ezo sala ke avance te avance pandale no libere moto libere moto libere moto sife na libere sife sife na kati ya mai moto nzambe ingie katika jina la Bwana Yesu na chia uwezo na chia uwezo na chia kelizo mela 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 mai wana mela sambela sambela na zoko yote maboko na mela mai uzana na kufaya fire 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 moto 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 Moto, Fire! Moto, soit, soit, Yamba, max sa volume à TV, soit, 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 miracle, soit, miracle, soit, miracle, soit, miracle, comme ça, Yamba, take it, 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 Yamba, Fire, not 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 Maman a ligné au la prière à temps pour la bateau, ma maman va zola na biso va zana maman problème à une minute le bel abangwe le komoke. Papa na kombo ya Jésus, to belero butu ya lelo, na ligné na tombo la maman nyoso azana ndaku na e. Bamsusu bazo bela, bamsusu bazangi mabota, bamsusu bazangi mibali, bamsusu bazana ma problème différent. Nzambe na beleli rubiko na yo ekitapona mama wana zana cancer ekitapona mama wana zana ma problem ekitapona mama wana abana na na ye bazamu bulu nzambe na tindi mori mo santo akitana nda kunyoso bisika mama nyosa za azangi pongi azola nda biso sikoyo na tindi mori mo santo na tindi rubiko na tindi kimya na nda kuwana au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus, tika misala nyosi ya kindoki, eli mwananda kuwana, misala nyosi ya maladi, misala nyosi ya bwakre ya bandoki nyoso, ekita na makolo na ye, atato la volamu na ye, au nom de Jésus, au nom de Jésus, amen. Bama nyoso toyambi bino na pale ma celesti, yaka na mekredi, banda 13h19h, yaka toko yamba yo, mekredi, jeudi, vendredi, na dimanche
samedi tu zana kilti ya ba mama nyoso ozana problem ya kobota ozana problem ya libara ozana problem ya bana naza awa na koyamba yo elongo na papa toko bondelela yo toko kopesa conseil nyoso lingi au nom de Jésus amen to ya bibi no au nom de Jésus samedi na 8h 13h wana ndemkolo ba mama to beteli mama maboko For in the name of Jesus, you sent your word and your word healed them. I feel heaven is open. Father, in the name of Jesus, thank you for the prophetic. Thank you for giving me a wife that has always stood beside me. To support me all the time. To support this anointing that is upon my life. Father, now we come under this prophetic anointing. To speak to everyone that is in the house prophetically. Thank you, Jesus. Merci, Seigneur Jésus. Tumbula maboko likolo. Maneno mbisho zule kawana. Mwana nzambe bisika nyoso za mercredi, jeudi, vendredi. Allo. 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 Allo, papa. Allo, la loa. Kinsu na kinsu, papa. Nasali nini? Asemeki. Nasali nini? Ozo la nanga? Allo? Allo papa? Ozo la nanga yi? Oh, tuzo yo kanate. Father, we pray for everybody that is calling in. Papa, tuzo bode la pura matu nyosu azo benga biso. Rezo to yo kanabie. Rezo salama. Na komba Jesus Christ ya Nazareth. Amen. Namona yo Yesu we. Namona yo Yesu we. Namona yo Yesu we. Namona yo. Namona yo Yesu we. Namona yo. Yango. Hello. Hello. Papa na wala nuna kiri papa. Pokasa na tika ndi sana papa mama alikuwa na watu wengi sana. Olobi. Sawa na kani nisuna tete na sisi mama lupanga na swani sana. Mama lupanga sana nini? Aswani sana. Aswani sana. Kwa kusala kwa kusala tete nisuna na wala ndango ato kwenye kaka siku. Aji sana tete nisuna na lupanga ne. Schooling nini? Ah? Olingi nini? Papa, nani? Kime tete papa kime kwa tete kime kwa kaka sina nda kwa wana. Kime zana. Nzambe na kumba Jezi na sambeli kimia ekota na kati ya lupango ya mama wana na kumba Jezi tolobi amen. Amen. Kubanga te kimia ekozala ye akoziyako ndima nzambe ya mugisha kubange loko mogote waneza problem grave te tobete liye maboku mesipo na kubenga Avenue Charpentier numero 14 30 tozana komini ya limete prememory Avenue Charpentier numero 1430 kobosa na te mercredi, jeudi, vendredi to fongoli ma porte e kozala kisho moko tiko tak bido komoni awa kutu ndambu mukola mercredi lole kofungwa mataba ndo kibayoka ni ndenge nini yo kofungwa manakomba Jezo zola ndaga bisika nyoso Bonsoir Bonsoir Nga papa tu manabanya komina ntele Allo papa Nazoka yo Bon Nazana problème moko na sali 5 mois nazo futa mbonga nda ko dépasse ke mikolo makokizate alors papa lopango alobi lobi il faut na bima obligatoire kuna bisabilo ko nanga obligé na ebite papa na usala ningi na okende wapi mwati na bana si bazonga ki deja na famille na bango omo na zola nda si place and naiba okwisa nga solution so na sani azo mokoloni Lelo. Na lobiazo wa mokolonini Lelo. Papa ulingozo wa mokolonini Lelo kaka papa Kuliso pozo wa malelo Fuka mambi sikoza Na fuka mi papa Na kombo Ya Jesus Christ ya Nazareth Nzambi
Otinda ki Pierre akota na munoko ya mbisi azwa mbongo. Nazana mwandambu ya onction ya miracle money. Na tindi ya ngwe pa ya papa oya uti kubenga kaka minitu waza deja na lini. Miracle money esale mila ye. Motinda ye fire tuwa fwa. Fire. Yope bisiko za loba fire tuwa fwa. Fire. Nazomo na lokolo zana salo. Nazana salo papa. Bima na solo, kota na chambre. Na kosi papa. Tala na se ambeto. Nazomo na papa na tala. Nini zawana? Tala bi. Papa, namuna velo. Umoni nini? Namuna velo kwa pembe. Hey, fungula. Zwa angu fungula. Papa, namuni mbongo. Ha? Namuni mbongo. Konte. Jile papa zila. Pour la boîte va bien 20, 16, 9, 50. Comptez. Ah, j'ai bien gagné. Papa, $1,000. Combien? J'ai combien? $1,000. $1,000, papa. Pète la yesu. Papa, Zambi. Olubini ni? Papa. Namoni midola papa. Uza pina ya Zambi. Uza pina ya Zambi papa. Yoka. Yebisa bayer. Soke asala tansiote. Uko somba ndaku wana. Amen papa. Nazosa sakula po somba ndaku wana kaminitu. Alleluia papa. Amen papa. Eko zala kala mingi teko beta ka 3 mwa. Nazomona uzana ndeko na yo azana France. Yangwana papa. Eza solote? Ya solo papa. Ndeko na wana zana France ayebi saka yo alingi asomba nda kupona yo me lelo benga gaye numero na ile kagate. Hey. Ya wana papa ya solo. Amen. Lobi na no lelo kaka na ekozala 10h. Ya moko azo benga yo. Ozoke na Western Union azoti na mongo ya liboso po somba lopango. Anjamba to lokumu, merci papa. Na sakoli mira komane mwana mbali yokanga. Ozokanga akimi zamba pambula ya betala Yesu maboko jiba takaya. Pona moni mwana mbali ela bandeko lola lola mobimbe funguami Yesu bandeko pesa nga wa message mwayete. Betala Yesu maboko ayaya chaka tibro za tama yede jiba kaya daga ziaya. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, we bless you. Merci Seigneur Jesus, merci Molimo Santo Pangolio. We bless you. There is none like you. Motomo kwa za lukula yote ya zante. There is none like you Jesus. Merci Seigneur Jesus. Mercredi, jeudi, vendredi. À partir de 13h, Misiko Zolanda Nyonso na Zozela Yowapi na Premium Re Limite Avenue Charpentier numéro 1430. À partir de 13h, comme on a nos places à Liboso, au Vanda, Nazana Lissakoli pour la vie na yo. 4 jours ya Tikotak. 4 jours ya Tikotak. Tuzana Sima, Hotel de la Funa, ou le hôpital ya Chinois, Hôtel de la Funa, Tuzana Sima, Tuna Apotre, Baraka Mugisha, Bakola Kisayo, Avenue Charpentier numéro 1431. Mercredi, jeudi, vendredi, à partir de 13h, dimanche, 8h, na Tongo. Allô. Nazo yamba yo, batu ya changu, tuzo prepare loko moko ya munene, ekozala suka ya sanza ya septembre. Mwze la biso tuzo ya changu, mote kopela kuna. Mwena batu ubaozo kuka kotambula. Allô, papa. Allô. Papa, na zo la nga la minso na TV, papa, na zo la jimia te plas na vay na jibala, na sa di zan na zo bo ta te, babo, zo ba seme, ki bazo fina ngay. Nasa kola. Na minso koutu ba ziv mwa si, aye de yara ndako, papa, siko na okende wa. Nasa kola.
Nasa kole la yo? Sakola papa. Me ngana zomo na lokola pe bazwi mwasi mususu batie na ndaku. Me eza la pe mbali ero oyo nana koti ndakote. Ya solo papo kosite. Na zomo na ero moko la mukaga ulingo mi boma yo moko na singa. Papa ya solo kande ngololo papa na hai na komi na suka papa. Ok, donc on a repris ce concert à partir de mercredi, jeudi, vendredi. Il y a aux alentours pendant 4 jours dans le Parlement céleste à partir de 13h. Yes, le papa. Il y a aux alentours. Na koya, papa. Nazana lisakoli pona vina yo. Merci, papa. Zamba pambola yo. Bisika Dieu sozo la nabiso. Tozana kati ya studio awa emission oyeza direct nzamba pambola yo. Emission oyeza direct na yena ba intercesseur nanga a bisika oyo na kati ya studio oyo tosambela pona yo. Menazo pese rendez-vous a partir ya mercredi, jeudi, vendredi a partir ya 13h ti 19h. Outi musala yaka na Premium Re Limited Avenue Charpentier numéro 1431. Sima ya Hotel de la Funa, Ministère Parlement Céleste. Kombo apotre Baraka Mugisha. Kotak nena zone di mapona 4 jours oyo mote kopela hati nilanga fire 3 fire vandi kotoyo tous appel the name of Jesus au nom de Jésus obosa na te samedi nazana posa ba mamanyos nazana message prophétique spécial mokolo ya samedi à partir de 8h to 12h ba mamo ba travaga samedi a semaine oyo toyebele boyebele allô allô papa allô papa hein papa tu te lève papa a dit que na koma c'est 9 mois na hôpital papa tu la mukate ba dit que dit que na hôpital tu as dit 15 jours na ndaku papa a dit que yero a kufi pendant 15 minutes yero a ah ba tata mwa na dit que ba soli na ba ya papa. Allô papa. Ozanaline. Ozanaline. Skoyo, changez maloba. Loba papa nanga kufite. Papa nanga kufite. Papa nanga bakufite. Loka loba la loba maloba na zolo. Loba papa nanga kufite. Papa nanga kufite. Papa nanga bakufite. Loka loba o na zolo. Papa nanga kufite. Papa nanga kufite. Bakogunda yete. Bakogunda yete. Akukota morgete. A propos de ma gueule. Kendo Lukamai. Azimai, papa ya mai angolo. Azimai. Azimai. Na lingo ganga, otombola mai wana likolo ganga fire 7 fois makas. Fire. Un, fire. Deux, fire. Trois. Fire. 4 fire. 5 fire. 6 fire. 7 fire. Sopelai. Sopa. Sopa ma yo zo ba fire. Sopelai papa. Sopa. Sopa. In the name of Jesus. No dangers. I command. Na commande. Death. Kufa. Out. Bima. Out. Bima. Out. Bima. Out. Bima. Out. Bima. Sopa. Nazo sopele papa. Sopa zo ba fire. Sopa lo zo ba fire. Nazo sopele fire. Fire. Benga ikombo. Papa. Benga kombo nae. Papa.
Olobi? Oni nga nate papa. Siko simba makolo nae? Asindi. Tia mai? Nazo tia mai, napakoli, nazo boka. Loba fire trua fa wana na makolo? Fire, fire, fire. Benga Yelisus. Fire, fire, fire. Benga kombo na Yelisus. Papa Roger Bani. Benga kombo na ye. Papa Rick. Papa. Papa. Papa lamuka na kombo na Yesu papa. Papa lamuka na kombo na Yesu. Okufa toza bomo papa. Okufa te. Continue con papa lamuka. Papa lamuka papa. Papa. Papa lamuka papa nanga papa okufa te papa. Sko zomba ta beta na mutu. Na beti. Beta makas. Na beti. Beta lokola mutu ali bomo lo ba lamuka. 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 Beta Yelisus. Ya raket to yamba ma raket na yo po makambe bele to potoza direct awa peta ezo kimisabiso na lingi penza bisika oza antukata ezate me elo kokoma na parlema celeste elo kokoma na parlema seto kozana ta ebele to sakola pona yo to tia maboko bisiko zola nanga oza na France oza na Canada continue kobenga situ ple soki nzamba sungiyo olingi osunga biso minister opona ko soutenir veyo oyo na offrand na yo zambe alobela yo yaka na offrand soki penza zamba touche mutema na yo olingo seme na katia onksyo oyo oloba mukisha loba tali loba moko tulingi toke na changu to sala campaign metoza na posa ya eloko moko okokiko sala na nivo na yo mutu na mutoza na nivo na yo sala mwa offrand loba prophet na yo kotala yo minazana likambo na nga na ingina yuse offrand wana ekokwenda kolobela yo nzambe apambola yo tokozo offrand wana tutia ngona campaign o toko sala na kingabwa sala bikamwa obisika nyoso zolanda biso kobosa na te ozali banda ya Congo ozana kati ya Congo continue kobenga manimeno biso yango nwana ezoleka na television benga nazana liloba moko na koloba pona yo lole fungwa miba ona kuki kolobela na lobeli bango me soki na kuki kolobela yote antuka mercredi jeudi vendredi kozanga te a partir ya 13h na susele wana na onksyo ya tiko tak ah nyosa lobaga ha eko kisausa mercredi lole kufungwa ma ah bandoki ya libota balinga balinga te yo na kati ya lisi ya bato wa kokufa na 2014 kombo na yeza na kati te na sakoli aja sa venta
tika bozu ya 3e generation. Oko tika bozu ya 3e generation. Congo eza béni. Ah, armée ya Congo eza béni. Ba ministre baza béni. Parlement na biso eza béni. Ba gouverneur na biso baza béni. Na bénir Congo na président mboka. Na komo ya Jésus-Christ ya Nazareth. Na tu nyoso basalaka na kati ya sécurité. Na bénir bino za mapambo la bino. Momo konza mboka oyo na mayele na mulimu mosatu zaba pambula bino mercredi jeudi vendredi a partir ya 13h kobosa na tezo program oyo changu tuzo ya prepare changu ah yaka matiko romote zo pela zi zaba pambula yo ah.